bakota kana ba nini belé balingomba na biso marambo bazolo ba marambo ya molimo momona mutu soka bimi na eka kana église boy ba ye wana mutali boso ndako banda kofinga ye ne mutando sala mo négatif c'est-à-dire quoi kuna bazo kenda ka bandi misaka bango ba amen mais pour na pratiquer enseignement na bazo pousser été à pratiquer enseignement na bon mais bato belé toujours mona ba mort ba marambe belé ba négativité tout ça parce que bato bazo e ba principe té et c'est le mot faut ba enseigner ka ngo même dans na école zomona donc parce que vous faites loi ça va enseigner ça là na kataoté parce que tu ba cours ya ba religion et ça là na école catholique presque. Est-ce que religion ezali spiritualité na kata religion ba olakisa mutu commande ni molimo ne fonctionnaka libre arbitre yo mondo ko choisir soko lingo pona malamu ezali yo soko lingo pona batu mabe tel que mo poni que za ba camarade ba criminel yo longo poni soko po lingi pe lisusu lo kwa biso to za ba être social to vivaka naba démon naba ange zomona naba astre zomona parce que biso ba être humain to za bona nature. Salut fidèles internautes, nous sommes Clébois.com, la chaîne d'actualité et d'information, ensemble avec les vôtres Bakali, l'espoir de la presse, journaliste artiste et journaliste international. Merci à vous pour votre attention particulière. Merci à toi mon patron, mon boss, l'homme invisible de la nation Tontombana. Merci à toi, Mangaya Pichu Boss Lady, la française la plus belle, Mangaya Pichu Boss Lady. Merci à vous et je m'en vais très vite remercier mes différents partenaires pour sponsors officiels. Merci à vous. MHLMB Resto Shop au Bandal Sinkino, au coin des avenues sous l'école Saint-Michel, c'était à Baoba, mais bientôt l'ouverture des MHLMB restaurant terrasse na Willery en face il y a Stade des Martyrs na Nenya Lingwalawana ex place Oezala qui a Rojenga nous donc ouverture il y a bar resto MHLMB. Merci Marie-Hélène Linongi grand prêtre mère parce que les 30 oyo to Rozalawana na rompo na Willery pour que tout ça la ouverture il y a MHLMB resto bar. Merci Mermos Pass Mokondiade commune Barumbu Bokassa na Nenya Barumbu wana et un espace moro ya dégâts et ça wana chez Mermons Passe restauration billard et puis appartement et ça wana faites un petit tour, vous allez pas être déçus chez Mermons Passe, il y a Madame Belinda. Merci l'homme des actions concrètes, l'homme des événements, il y a Gauthier Mascotte Ntazwambo on a âge à 16 ans, il est le patron, grand frère propre à Palais leader à Londres, il y a Gauthier Mascotte Boni Basango ya champion Adol, puis il y a Willy Pensiene les bailleurs de fonds. Fidèles internautes, ça pour autant monopoliser la parole, je reçois un maître, un magicien, si vous voulez l'appeler comme ça. Il va nous inspirer, il va aussi nous expliciter, j'allais dire un terme qui convient, certaines zones d'ombre. On va en parler avec lui, à la personne de Mwalim Gege Motepela. Je l'avais reçu la fois passée, on avait y à parler beaucoup de choses ensemble. Alors aujourd'hui, je le reçois encore pour en parler concernant l'actualité, parce que c'est ça la préoccupation de certaines personnes qui nous ont appelés pour que Toyambaye. Maître Mwalim Epela, bonjour. Oui, bonjour. Bonjour. Nabatu nyonso bazo landabiso bambote na lingala. C'est ça. Alors, Bakali Prince face à Maître Mwalim Gege Epela, Motepela, on sait la lecture nayo parce que la fois passée, on a yamba kyo to sola qui beaucoup de choses d'ensemble. Lelo oyo on a tendance que pour nous à la maître spirituelle, pour nous à la guérisseur, il faut aux à la descendance mokobo yamakasi parce que qui lelo ba mo sabno qui lelo et ça na ba paramètres belé to ko évoquer mais to commandant wanate, on sait la lecture nayo vite fait. Oui, bon, ngai na pratikaka mystique, non kaka par rapport à nani ya descendance na ngai, débat mususu baleka na mingi kolobela kete koko na biso, yaya na biso, papa na biso nga na salaka na pratikaka mystique na forme onate.
na pratikaka mystique oyo ezali ya science oyo moto ayekoli yango zomona parce que même na ba descendance bongo ngai pe nazali descendant nazo pratiquer puis connaissance oyo ezali ka continuité bakoko na biso pe babandai ko pratiquer même bato ba nde baloba mwana kobotama na talent mais talent wana esenga face à nini faut aluka ba expérience ça la formation mususu pona koli s'appelle isusu encadré pour pas mutu moko oui ezandenge wana jamais mutu moko ebiso kete a la mécanique o koko na biso a tikila ki mécanique ezalaka ta tikelo mécanique ndeni faut yekola ebele bato ebele bazana kati apprentissage bayebi nanu te bayebi makamnini bazosala te koko na oui bato akala o babandaki bazali na ba mystique bazali na pratique babandaki kosala babandaki koyekola zoma bazali na ba connaissance par rapport ya ta na bango bayebaki ba fonction même ya ba esprit na domaine na bango ya spiritualité bayebaki yango mais lelo koma ke soki mutu mwa bike koko na bango moko babandaki ko travailler oui mais il faut ça la effort parce que so sali be fort te yo okoko zalaka c'est pour ça que mon akete ba négativité so zala trop na kati ya mboka na biso bato ba maboma bato akutana ba négativité belé ba mort réseau zala vie ba maître ya ndenge wana abandi ko sala musala wana pona koko na bango pa bandaki ko sala musala wana mais ça aussi une façon ya ko rassurer batu que comme koko na bango na toyebela kai azala mutu ya mystique oyo pe aza toujours na kati ya descendance wana ko ça une façon mobo ya ko pe sa confiance vis-à-vis à Moutouana, il faut rappeler côté où la poto la confiance quand même. Eza mabe ou malam. Bon, eza mabete mais il faut pas sur la kamingi science connaissance. Somona parce que biso tout netingai na sala ba pratique ezali karma nangai parce que bakoko na biso na don na za descendant ya ba grand pratiquant ya ba grand initié. Koko nangai moko aza abota makutu mystérieusement. Oui, koko na biso koko na ngai na famille nga nazali so tuni ba tete le belé ba ebi définition ya kombo ya wechinjadi donc ils ont mbonga na lobelango vraiment maté na ba émission lorsque lobelango par rapport na ba question na yo ndozo poser ngande mo nazo expliquer mais nga na expliquer rende science schéma corporel mutunde ni mutazali composé ba dimension mususu o mutoye baraté donc c'est ça nga na expliquer mingi mais nga moko na za descendant ya ba mystérieux donc il y a ba maître spirituel parce que koko na ngai moko azaki chef coutumier azaki koko ya azaki chef ya ba tete là il y a ba tribu ya ba tete là donc na balo jawana ba tete là ba ebi wechinjadi pe définition nango ezali nini kombo ana koko na biso ndai ko ekarne kombo ba pesaki kombo ana wechinjadi lingi ko lakisa docteur ya kake ou soit na lingala to bengi nganga ya kake to benga lelo foudre. Oui, donc c'est ça. C'est spécialisé dans la kake. Non, ezalaki mystique o esalama kiti koko na biso aya kobotama parce que koko na biso nga za bongo abotamaki na forme moko ya mystique. Mama na bango falaki bokonzi ya mboka wana ya batete la falaki euta na libumu na ye siko il faut ezala abota mwana mobali mais banda ko sala kete ya banda ko bota mingi kaka bana basi donc so aboti mwana mobali kaki ebeti fo bo mwana wana zomona e osala ke mwana moko aye kokufa après maman na banga zemi tant maman na banga yo ko zemi wana azwaki mwana wana dezaki lokwa réincarnation ya esprit wana ya mwana ne mususu wana kufaki alors mwana na botami na ba même signe mwana na tant kaki betaki zokisaki ba partir zokisaki wana mwana na bimika bongo ba pota wana mwana ngwana ndezaki koko na biso nde ba chef coutumier ba sage ya bamboka pembeni soki bandoki ya bamboka pembeni ba initié ya bamboka pembeni bayaki basalelié babengaka babikilakila kosaka na lingala bikilakila basali ba rituel na français donc basali ba rituel puis bapesi ye kombo wana ya wechi njadi donc tant pas botamaki ndenge wana to bamoni basina na kaki yaki betaki betika irate mwana wana tant irate mwana na tikale en vie nde sikoyo
chef coutumier soit bandoki ya bamboka pembeni bayaki basali ba rituel nde bapesi ye kombo wana wechinja deningela ksa nganga ya kake osomona. Alors mwana nazaki mwana moko azalaki mystique makasi, mwana ngo ezali koko na biso azalaki pe chef yini mutazaki chef ya batete la presque batete le belé lelo ya bokondi ya mikondi oyo bazali na mboka na biso bazo gouverner même na politique ezali bato bazalaki belève koko na biso soit bato oyo bazalaki na entourage ya koko na biso. Donc c'est ça, mais eza pena makambo na bazara nango te dès que eza karma na ngai parce que hasard n'existe pas na kosala makambo ga ndenge wana te na kotika ndenge wana faki ezala penda source moko bo ezala donc nde balobaka lolenge ya bato karma ya bato ndenge na bango nde biso na kati ya famille na biso tozali. Donc makambo tosala yango te par rapport au temps mosusu namonaki mutu moko azosala ndenge nalandi te ezali pena ndenge na biso pouvoir ancestral oyo tozali nango. Mais à part cela ngai nakendaki lisusu koyekola formation ebele betide ebele na kati ya makambo etali mystique soit spiritualité. Merci. Akenda yekola la formation pour na etali spiritualité, en tout cas on va y arriver là parce que je reçois pour vous qui venez à peine de nous suivre, nous sommes clébois.com, la chaîne d'actualité et d'information. Je suis bel et bien avec Mwalim Gegemo Tepela avec qui toujours me un peu sur la concernant l'actualité. Merci à toi Dédé Lukasi Kashmani à madame Mamisa Lukasi, un couple impeccable na François Dédé Lukasi Kashmani très fort, couple impeccable na madame Mamisa Lukasi très forte. Alors Mwalim Gegeto sur la par rapport à sujet na biso lelo envoûtement. Lelo toujours mon génération ya lelo trop au monde ba jeune fille bazo kufa, ba jeune garçon bazo kufa et vie appréciée tout ça eza envoûtement ou eza na ba branche moko boye ou ezo memela bande ko na biso na liwa même so tali vie actuelle au monde ke monde au moki na vitesse mo boya makasi. Mais oui eza ndenge na soki bato bazo ko kufaka ezara mingi ba désir ani ezali kaka ba démon ezali ba monde ba démon désir kaka oyo tozara nango moni tango déjà bazo comprendre te ba yebi même pas démon tant balobara ba démon ba yebi ndenge ba démon bazalaka te tozana ba forme ba démon ebele ba démon mususu ezali o ezali ya ba lien ya famille ezali ba démon mususu ezali démon sans lien ezali ba démon ya jouissance bazali ezali ba démon lisusu oyo bazali ya orgueil bazalaka siko tant moto zoyeba ko contrôler inani ba démon na te ozali na kati ya conscience négativité eleki trop na kati ya environnement na biso esika toza ko vivre. C'est pour cela ndozo mona kete bato baza ko créer banani bazo basé mingi na ba désir moko ezali négative ezali ba monde au démon azalaka au démon avivaka ndozo mona kete bato bazo mona sota na temps lelo désir nde mati makasi par rapport na dans ba nani ba époque mususu ezali passé mais na temps lelo au monde kete bato mutu alingi mingi fonga na somba boy fonga na sala bo oui eza nango possible, tout est possible mais ce qui mutu azana kati conscience alors abandoluka on ba forme mo ezali négative ozomona a rome mata ko senga yango et pas ya ba démon akoko senga yango à travers ba maître mususu akoko senga yango pe pas ba démon et consciemment somona parce qu'il y a zo basé mingi na kati ya banani ya ba ozo ba contrôler ba désir na été donc le koso il est qui mingi lelo karma collectif na biso o tozana ngo na mboka lelo le koso il est qui mingi envie et il est qui trop. C'est pour cela que nous avons la réalité et pas il y a ba gêne. Ils ont envoûtement. Oui, ils ont envoûtement. Ils ont envoûtement. Source envoûtement, on a besoin de eza nini envoûtement et il y a la forme nini. Qu'est-ce qui fait que nos envoûtement est côté moutubo? Nous avons explicité en envie, qu'on a de la vie appréciée. Maintenant, qu'est-ce qu'il faut? Bon, batu oyo tam susu bazana ba désir moko boye ou zali négative ou soit
bato oyo bazokutana na ba mort parce que ba désir d'abord ezali monde ya ba démon ya roi démon hein monde à démon oui il est un monde à roi démon mais nyonso to ezali na kati ya vie zomona mais ils autres dépendre siko na éveil na biso to yeba ko contrôler yango parce que na kati ya ba désir ndo mona ke bato basala ba négativité belé zomona na kati ya ba désir ndo zomona ta mususu mutu a épouser asa nini akotela mutu na ndako ayiba aboma mutu eza nini ba désir zomona ba désir lokoso alinga te fona na somba nini marobo na sala boy na sala action marobo ya ba mona nga danger nyonso neza ba désir des monde ba démon donc démon asala même na kati ya mental na biso zomona eza te fois paraître na libanda te ya ko bando ya azo proposer ou même na mental na yo azo pesa ba makanisi wana o izali lokwa ba désir azo memelo ba désir nga fona somba bo nga fona sala bo eza mabete mais faut ko mutu faye ba ko contrôler yango so mutu ebi ko contrôler yango te okomi mama alors mutu ba ko contrôler yango face à la guidé par un maître mais oui eza rôle ya ba coach mental coach mental. Oui, naza coach mental. Naza maître spirituel kakate ou soit guide spirituel te, mais naza coach mental na leki yote. Na leki pe batu mususu te, mais naza muto naza na connaissance na ebi schéma corporel na ebi fonctionnement ya corps être humain. Donc ndenge ya molili. Molili na ebite so bato mona on ezalaka ignorance tant bato balobara molili bon molili monde invisible bon par rapport ya nani environnement na biso nde tolobela molili to désigner ngo lokola monde moko bo soit ba pratiquement ezali négative mais makamnyo surtout ezalaka ya molimo elingi kola parce que yo moko ndo ozaboye en réalité oza esprit zomona izayote un corno izayote izalokwa nani montre lati na liboko wana zomona izalokwa ka ilambo lati nde yango na corno izali bakali eza auto zomona te bakali eza esprit zomona donc c'est ça bato ebele balobela makambo ya bazaka na ignorance mingi na kati ya makambo itali molimo ya zobulendi ye makambo molimo ngela kisima makambo ezali négatif or que faut makambo ya yeba nde yango wana parce que yemo raza esprit faut yeba ba principe so azo yeba ba principe te yango wana ndomoni bato ba négatif zo détruire ba mais bato belé tozo mona ba mort ba makambo belé ba négativité to sala parce que bato bazo yeba ba principe te ezelo mo faut ba enseigner yango même ta na ba école zo mona donc parce que vous faites loi déjà enseignement ça la na kataoté parce que to yebi ba cours ya ba religion et ça la na école catholique presque est-ce que religion ezali spiritualité na kata religion ba olakisa mutu commande ni molimo ne fonctionnaka esalaka na ebite so ezalaka yo déjà na ebike na ajoza nango boye ukende ukoti trop na kati aux religieux hein donc au participer déjà trop hein na kati wa maté mais son tuni au fonctionnement ya aux capable de poser ma question tu as la possibilité à la tenga na poser ma question oui pona na yebike makambo wana na kati ya take maître take coach mental na yebike ba enseignement wana ezalité yo oza journaliste oui oza na raison ngana reposer la question mais alors lobby ozo représenter bato bazo public yo bazo tala biso c'est pour ça na lobby bato bazé belé oyo ba yebi même pas fonctionnement na ye mon côté même bato ba enseigner bango makambo o bazo lo bakete makambo wana ezali ya molimo bazé belé ba yebi même pas fonctionnement et loko eza reportable ba mutu fo miyeba yo moko connais-toi toi-même soki mutu miyebi et puis oyeba bato mususu oyeba comment ndeni nukoki ko se guider ndeni nuko ko tambola sko omona na bato ba religieux baza lokola ba guide spirituel omona yemo ko na miyebite eza ba réalité tozo vivre yango siko yemo ko olakisa yo ndenge nini yo moko miyeba pona bango moko babundaka omona bandiko bunda nini o bazoyelela mbongo basala nini nani pasteur moko aviolaki bon pasteur karaté parce que omona kete ngala lobela mingi ba pasteur mana lobika kama réalité ngana monaka na kati ya mboka na biso osomona eza blo moko ezali négatif c'est pour ça osomona kete bato bakendaka na église o bakota kana ba nini belé balingomba na biso marambo bazolo ba marambo ya molimo momona mutu soka bimi na eka kana église boy ba
ye wana mutali boso ndeko banda ko finga ye ne mutando sala mo négatif. Donc ça dit quoi kuna bazo kenda ka bandi misaka bango ba amen mais pour na pratiquer enseignement na bazo pousser été à pratiquer enseignement na ça comprendre par rapport ba dire na yo ba pasteur ba marabandi mingi na libunga ba lo ba vérité ba vérité ça la cacher beaucoup plus et bimageza ba lokuta. Non que balobaka vérité te balo maramba lobaka eza ba enseignement mais ba enseignement na temps lelo exa ba enseignement moko ezali inférieur ezali inférieur donc c'est-à-dire ils ont poussé mutu nanani te na compréhension te mutu a comprendre et puis mutu a mieba ozomona parce que son mutu a mieba oyeba ndena se contrôler oyeba ke na moment ndeni na ko gérer colère na ngai ndeni na ko gérer peut-être boye net ba désir ozomona mutu azoki na église mais yebita musuko gérer ba désir na été ozomona ba oyebi se caractéristiques to benga na satana mais ba satana na bazoluki le kwa molimo mona libanda mais satana na ezali d'abord base nango d'abord ezali ba désir ndelo kozo créer ba problème ebele détruire bato ezali yango wana parce que mona ke mutu mususu abele estomac ponani tant mususu souci à moi c'est pas désir tant mususu souci à mutuka tant mususu souci à lupango tant mususu souci à musala et ça ba désir ce qu'on faut mutaye ba ko gérer ba désir na ye wana c'est maître to kota tout trop bit to momona bino batu mingi ba benga na poto babi prince bakali tout ne la biso maître mwalim gege mote pela parce que ba viki mbela ni patron à Londres ba benga ngai ba l'homme des immeubles Chims Kabengele le bon séjour à Kinshasa Chims Kabengele l'homme des immeubles l'homme à niveau yaya baleke belé yaya mayele puis ya Gauthier Mascotte leader ya Londres tazo mona âge à 16 ans patron l'homme des histoires l'homme des exploits et puis maman Emeline Zemba ya tous pepele ya mbetolo maman Emeline Zemba et puis boutique Efrata mode na Lyon wana mon côté boutique Efrata mode en tout cas Paris, France, Mobimba, Bayak à Lyon pour que Bayosuma Bilamba chez Dadi, Lukombo, Efrata Mode, et puis Boni Bassanwaya, Willy Pensen et les bailleurs de fonds, champion Adol, la carte à La Rochelle, un bon couple impeccable, Cashman, Dédé Lucasi, Cashman et Madame Mamisa Lucasi. Tout le monde, collègue Nabino Moko, Auto boma deux personnes tout le belango bon accident aza maître spirituel aza guide spirituel et puis abandon lo bapé kanenge bolikana be mission boye bozo lobela musala un peu bomo boma batu bongo pe bon omoni na kati ya monde ya spiritualité izala kaka des camps donc tous allez na camp izali positif no izali négatif na lo bon pe na be mission mususu ezana batu mususu basali la positivité mususu basali la négativité tous na ba principe lo kwa to bengi neti biso ngai sali la principe ya PAP principe d'action positive somona ndezali principe o ngai na salaka ba esprit ba relation o nga na créer kana bango na kota na bango a contact ezala batu ezala même ata parce que biso ba être humain tout ça ba être social to vivaka na ba esprit positif na ba esprit négatif to za pe lisusu na papa na biso moko batu les autres donc tout ça na bato bazali positif tout ça pe na bato bazali négatif mais mutu azali na libre arbitre yo mondo ko choisir soko lingo pona malamu ezali yo soko lingo pona bato mabe tel que mo poni ki oza ba camarade ba criminel yo nongo poni soko po lingi pe lisusu lo kwa biso to za ba être social to vivaka na ba démon na ba ange zomona na ba astre zomona parce que biso ba être humain to za bona nature zomona nature to teke tel que banyama bani tout ça yo moko soko lo bozala pona no ngambu ya mabe izayo ngamba mabe ana ata poni relation na ba esprit démoniaque bango bazali quand ozali côté ya négative hein ba illustrer bango ndenge na ta ba lo ba démon ba lo ba ke esprit soit énergie ozali ya mabe ozali kana fonction ya mabe ezala ka décan esprit mon côté asala ka malamu ye moko pe susu awasala le susu mabe azarate esprit mon ko kaka mon ko azali côté ya malamu mon ko azali ba ange bazali ya malamu bazali ya mabe bazali jomona yo ça de quel côté ngai na ebise no bida ngala sala la principe ya PAP principe d'action positive donc ngai nazali te bongo te ba ope ba pona na bango ba travailler na esprit démoniaque ba bomaka parce que ba démon fonctionne na bango zalini no ko bomat
Zomona, ils allaient koboma. Koboma gâte ko détruire. Voilà. Donc, yango ana, nyonso tout. Ko faire distraire batou et puis ko détruire. Hein, donc ça fonctionne à bango. Mais benga marabout, baza na même département na yo, baza ba coach mental, baza ba maître spirituel ndé na présenter yo. Comment na moko o sala ni musala moka le kapé na be mission, ami benga ka coach mental, maître spirituel, guérisseur, mais à sali déplacement na bana basi mi balé ba kufi akimi et puis ne ba landeli yango ba biye mtabomi bango, donc veut dire musala na bino OP et ça na ba sacrifice musala auprès abatu pour na roboma batu te ce qui moni mutu y ndenge wana do, c'est-à-dire azana connaissance mais non nous pena à comprendre vraiment te bon tellement comprendre te nda poni na ye ngambu mususu aponi na parce que moni bato bele ba pona ka négativité mona mutu msozo ba ngana bomaka ngana sala ba parce que ayebite tanga osala ndenge na do ayebi ba loi te ayebi ba principe te azana contact mais contact ana koti nango akoti tam susu na contact na ba esprit démoniaque mais oui c'est normal ba démon fonctionne bango zanini ezali kama mambo etali négative nde yango na misala na bango yango hana tout à fait normal mutu pas na relation na bango faut ba l'accélérer bongo ba l'accélérer bongo ezali malam mais bazo salisa ende berrer parce que ba rétribution nango ezali pas na yemoko zomona mais mutu o penda a commis déjà dans un degré spirituel il veut benga état de Bouddha, état d'éveil. Zomona parce que na spiritualité ndebi soto pratika biso nyo soto toza na degré spirituel moko. Zomona batu mususu mona ya zuni katangi na penda connaissance penda te mazana contact na esprit mo démoniaque azo salise berrer mais ya osa nini ya zo sipila zomona penda za na ba pouvoir mais ba pouvoir na osa lisende berrer yondo za na contact za lo nga moko boye ami wana tamsozane criminel ya bumarane batu banin tout ça nga nazo sepela pesa nga mbongo banin tout ça bona boy mais nga mo pe d'abord na ça pe na ba risque zomona parce que le beko inde la no zala na donc mabe azo sala lokola ngape nazo sepela na ngape na soutenir so mona misu ba pona na bango côté ya bademo pona nini azana connaissance penate connaissance ne zali muke aponi na kota bademo muto azana connaissance ayebi ba loi hein nde tozala raboy na vie normale boy tozana ba loi tmuso aponi na mabe mais mutu apona mabe pona nini ayebite akata bato ba machette ba nini ko botola torchon méchant bilo mo ndenga ba réalité mo bongo ya zako conscience mais ça est conscience parce que ce que azaki na éveil azana connaissance vraiment ayebi a osala yangote c'est pour ça monique ba maître belé bazo salaka ba réalité mo ndenga et puis bato wana yo zolo ba bongo yo bengi coach mental aza coach mental tena code na kati ya Congo ils di nouveau ils allaient na coach mental ça di nouveau oui ils allaient c'est ba benga ba guérisseur ba moalim ba ba coach mental te ba ba coach mental te différence ezali mutu oyo atangi schéma corporel mutu ayebi mutu fonctionnement ya mutu zomona mutu wana yazo pratiquer peut-être ba yebise ka moni soko sale loko isala raboy ezalo quoi na pesa na illustrer ngo kaka pour nous combattre comprendre ezali lokola neti bato basala ka nini ya bokoko kisi ya ba bokoko na médecine ndenge ezalaka médecine ezali science médecine moderne oui mais nani traditionnel vraiment moni OMS vraiment azo reconnaître ngo vraiment te pona nini bato ebele omona ke okoko na biso atlakisa yenga nde batutaka tanga wisi soko baki mo soko salibo mais Rolex pe 12 vous comprenez mais mutu ayekoli science ayebi ke na pesa 12 boye sala boye so mona moderne donc ayebi ke izabo différence eza yango wana donc tant na loba ke nazali coach mental ezali ba coach mental bazali bato basali sophologie science ya sophologie ezali étude ya harmonie de la conscience conscience ezali mobimba ya mutu ozomona pona mutu azala na harmonie na sérénité na paix
ozomona mais siko soki mutu ayebi na eka kete aso na judi kaso na sangisi bo nde yango wana ozomona kete ba muta kolekana alobi kete azana connaissance bani tout ça mais connaissance yango yebi tam sa dikasa mo sangisi mais be convenir ba principe ba loi na monde spirituel ezali na ba loi siko soki mutu yebi na yo loi te okoyeba na o secret ke eloko so na sangisi bo na tuti bo na sali bo mais ba principe ezali ebele. Eux deux à la même à partir même à ta tension et à mutu il y a maître azopé sa mutu anani tobi batona basala ki accident et loko wana maître na banda ki kopé sa bango mais tension na e d'abord izaki nini ti bango bazo coopérer maître ana éviter tam sa to benga esprit ayo kana ba forme belé soit ka langage ezali verbal soit ka langage monsieur ezali non verbal ne ba bengi paraverbal ozomona même tension na yosko tsoko oyekoli ba makambo na te mais ozana contact na esprit mo bona molimo mo boyo bengi alors tango bengi yazana esprit mo démoniaque. Bon, yo mon repas ebi ko contrôler même pas ba penser na yo. Déjà tu ba benga ba misima ba benga nia et tension. O tie tension mo des ali négatif. Ba bloko nenga ne faut se produire. Même ata mutu ana ta musupe mutu ana ba ndoko ye pa na ye. Yo oyebi na ote. Oyebi tende ozo coopérer na mutu. Commande ino ko sa nini ko kiko guider mutu soko encadrer mutu yo yebi na ote. Yo oza spécialisé parce que mutu na mutaza na spécialité na ye. Yo oza spécialisé dans quel genre ya ba travaux o salela peut-être Batou, au bago mon maître boy en tout cas on se rappeler en tout cas hier à la makasi na spécialisation boy à ça makasi na domaine boy net yo vraiment domaine na yo osa spécialisé beaucoup plus ya osali la mutu makambo ça na domaine ni bon tout est possible na monde ya ba esprit ngata ke esprit o naebi intégralité na ba dimension nga mususu na ba capacité na ngai nyonso teta ke être humain donc naza limité te donc makambo nyonso tout ekoki kokoma na yebi comment ndenge nini na koki ko créer harmonie donc bien naza sophrologue nazali coach mental science nga na osala ezali science ezako étudier harmonie de la conscience zomona donc tant mutu azalaka nanani na désharmonie ba problème ezokomela ezalaka nini ezali azali na kati ya désharmonie lezo uta na kati ya social na ye somona oza beaucoup plus na nini nyonso tout makambo nyonso tout ezali oyo balobi kete o malchance nayebi komande ni na ko créer harmonie esika wana somona mutu azomona azokoka ko tenir ba nani na été ba ve na été soit ba projet na été izoko kisamaraté azoluka pe marambo tali lokwa neti amour nayebi komande nini nakoki koarrange bato mibale bazoyokana te komande nini nakoki kosala mpona ocréer harmonie entre bango mibale na vie amoureuse même ata na barelation boye bato mosusu ezali ko baposte lokola ya misala alukaka ta mosi misala boye emarchaka te osomona vie na ezali kaka kolelalela ezali nini ata na kati ya désharmonie parce que mutu faza na sérénité faza na paix faza na harmonie osomona donc c'est ça na makambo nyonso tout ezali ya kati ya vie nazali na connaissance nayebi naza na batechnique ndenge nini nga te muna kosala parce que mutu azali na bakapasité na bale ngai nde nakolakisa mutu wana ndeni bakotaka na connexion ozomona ndeni bakotaka na connexion koma ndeni nakoki korange makambo ye moko parce que mutu aza na capacité wana mbe bato nde bayebaka nde te. Donc comme il a su en tout cas il entretient la vie mais du moins une petite question de curiosité tout cas qui ba musicien peut aussi ba makasi ba bi wa sixo ba mbutalika so basala na yom to simbagai bah mbutalika so na lingage mingi na pesi mbote sikazali oui mais na be mission boye nakoki kosite bano ya bato te ngai ezali kaka bamusicien te ezali mutu nyonso tu makasi kote ndule te makambo nyonso te ezala même bon peut-être bango ni mutu bafréquenta yanga mingi ok oui mais musicien
ou iba artiste kaka. En général comédien mingi a majorité bato ba fekatanga mingi ezali bango. Oui. Donc na coachara bato yo ba consulta ngai take coach mental soka sengi aide na ko aider parce que naza expert en relation d'aide. Donc c'est ça. Ils ont pour nous moutons surtout, ils ont pour nous bangoter, moutons surtout oyo azoluka tranquillité, sérénité, paix, harmonie, donc soit contacter ngai na soutenir. Merci Mwalim Gege Motepe, la coach mental. En tout cas, un nouveau nom. Comment on sonné très bien, coach mental. En tout cas, ça n'est fini pour aujourd'hui, mais on ne va pas boucler ça comme ça pour autant. Donner un dernier message, une dernière parole pour qu'il puisse aussi nous expliciter certaines zones d'ombre ensemble avec Maître Gege Motepe, la coach mental, comme l'a dit lui-même. Au moins, ils ont eu plaisir à trop. Il y a mon clé.com, mon des autres là, il y a Willy Moucheni Kodamboka, partout dans le monde. Il y a Willy Moucheni Kodamboka. Merci à vous et merci infiniment Efrata Mode Dadi Lukomo. Merci à toi Dédé Lucas Kashmani et puis Noël Kamaya Akata Djobourwana. Noël Kamaya, merci à toi. Et puis triple nationalité Notier, congolais américain, triple nationalité Notier, merci à vous avec sa chanson Moté Makota YouTube. En tout cas boyo kanzembo wana boza la dessus te bo s'abonner pe na chaîne ya Notier, triple nationalité. Merci Noël Kamaya Nakati ya Djobour. Mwalim Gege to mina souka entretien na biso za plaisir à trop ya mbayo message ya souka na fidèles internautes au bateau la biso partout dans le monde. Et puis si vous avez peut-être quelques salutations, il y a repris sur bateau partout dans le monde. Bon, message, ils allaient vraiment été normalement dans le barak était congolais, dans le domaine abisso. Il faut que vous ayez prudent par rapport à ces jeunes abisso de Tobandé Kosolola. Il faut Moutou, aluka komieba et puis faut Moutouazali être spirituel, faut aïeba principe et puis soki ada komieba te aïbi spiritualité c'est pour cela dégâts et belé bazo vivre na kati ya désharmonie tel que souffrance et belé connaître malchance. Mais ce qui moutou azali attaché na kati ya spiritualité et ça la kete moutou a mié baye moko et puis azala connecté na grand univers ndé balobi subconscient soit subconscient collectif grand univers macrocosme ozomona esika wana ndezali magasin na biso ya ba solution mais pona mutu azo expérience wana esenga kaka il faut azala na batu oyo bazali na connaissance wana ya molimo. Alors rôle na biso ezali yango wana soit rôle na ngai yango wana message na ngai oyo ngai na kopesa epa bandeko na ngai nde balobaka chacun fait sa part. Donc ngai part na ngai yango wana nde biso nyonso tokosa keloko moko te ba coordonner bazalaka ba mission bazalaka ba journaliste lokolo fo bazalaka. Alors batu oyo pe bayebi makambo oyo ya molimo ba médecin pe bazali mais ba médecin ba suka mingi na physique biso toza intégralité nyonso tout ya corps ya être humain parce que mutu azali kaka physique oyo te mutu azali na ba dimension ebele. Alors mutu mususu akoza na ba problème na physique na quelque soit maladie ni ou toujours paraître na vie physique ne entre temps mon akete azali na désharmonie tom so mon na ba dimension na mususu na ba corps na mususu mais tangu ako consulter maître spirituel alors akozala ya ko sepela pona nini akomona kete mutu wana maître spirituel ana akola kisaye comment ndenge nini ako créer sérénité paix harmonie na kati ya vie na eloko oyo azolinga venae o azokoka ko azokoka ko tenir yango te azokoka ko kokisa yango te. Alors à partir ya coach mental ayebi ndenge nini na ko guider pe ko coacher pona a kokisa ba venae. Donc c'est ça. Quelques salutations et puis coordonnées na yo peut-être bago benga yo pour que vous allez la communication facile na bato ba vous allez besoin na yo.
Bon, napesi batunyo stu bazui tana bango pona kolanda émission na biso interview oyo pesingai napesi bango nyonso bambote na lingi bango mingi. Bon, nako citer bano batwaza ebele mais pona créer ka harmonie na rotanga ndambu na tangi DJ Sela napesi mbote napesi Dieu merci Walunga Mariam napesi mbote napesi Laetitia Ndandele mbote napesi Aristote Joline na Irlande donc batunion stu bazui ta famille wechinjadi batunion stu bazui papa mala Ibrahim Ochudi Eva wechi donc tout le monde balandi biso bambote belé sika bozali. Numéro de téléphone ngai zali plus 243 89 920 3700 plus 243 89 920 3700 na zappé sur WhatsApp et puis na Facebook ngai na koma Mwalim Gege Motepela Wechinjadi. Donc ce qui mutaloki ngai même na Facebook ozwa ngai to solo là et puis Facebook musu cezali Gelor Yancine Yancine Gelor. Donc mutu so contacter ngawana Toko solo là. Merci Mwalim Gege Motepela. En tout cas, c'était un grand plaisir pour nous de te recevoir sur clebois.com. Ça n'est fini pour aujourd'hui, fidèles internautes. Merci mon patron de la nation, Tonton Manda, Manga Pichu Boss Lady. Merci à vous et merci mes différents partenaires plus sponsors officiels. Merci MHLMB, Resto Shop, Bandal Sinkin, au coin des avenues sous l'école Saint-Michel, de Terre Baoba. Faites un petit tour, vous allez retrouver un bon restaurant pour shop. Mais du moins, c'est 30 décembre, l'ouverture du restaurant bar Willery en face. Il y a Stade des Martyrs, na Nenga Lingwalawana, ouverture, il y a MHLMB, restaurant, bar. Merci Marie-Hélène Linongi, grand prêtre maire à Salana Bissonakin, et puis président d'homme na Lille, Azala Mokonzi à Lille. Merci à vous. Il y a Willy Pensiene, les bailleurs de fonds, grand prêtre et grand frère, il y a Palin. Il y a Willy Pensiene, les bailleurs de fonds, il y a Gauthier Mascotte, l'homme des actions concrètes, l'homme des événements. Moutazon mon âge à 16 ans, Lelo patron, il y a Gauthier Mascotte. Maman Emeline Zemba, tous pépélés en bétolo, Vicky Mbelani patron à Londres, et puis l'homme des immeubles à Zalakaya, Timska Bengeli. Merci à vous. Continuez toujours à s'abonner sur notre chaîne d'actualité et d'information qui est clebois.com. Je vous retrouve dans un autre prochain numéro avec le même plaisir. Merci à toi, Christy Vissongo, pour de belles images. Au prochain numéro. Bye bye.